Nakanisi boyali malamu. Nalingaki nabeta kaka sete na likambo moko na nzembo moko ebimi e, na makambo ya nzembo moko ebimi, nzembo oyo Pasteur Moïse Mbiye ayembi wana oyo ya ye oyo lolango na ngai ye oyo nalotaki yango na ndoto losambo efuti ngai oyo nzembo wana bana nzembo wana ebimi tokomelaka mai obe na fusete ndenge balobaka moto na moto na oyo na ye oyo bomonaka na buku elaka yango ndenge wana te. Nalobi na bino basi ya lelo bambongo na bango ya makelema bakoma kokota makelema, okomona moto asala makelema mitu ata jomi mbongo wana yoka nti akozwa asala soki commerce asala eloko ya malonga ake kokangisa mbongo akende kobala mobali. Basi bakoma kobala mibali te, akokamata wana abali mwa zigolo na ye, abali mwa mayo na ye, ai ai apesi ye mbongo ya libala. Esali kaka lokola bayokani, mwasi apesi mobali mbongo e mobali asali lokola ake obala mwasi, me bayebi ke babali na mbongo ya babali na mbongo, abali abali mwasi na mbongo ya mwasi. Yebisa ngai mama, mobali oyo abali yo na mbongo na yo moko akobanga yo? Mpe komona bango abimi wana tie ngai yeyo yeyoyo ye oyo okobanga ta akobanga te, okaka okata soni te, obela ta akobela te. Sikoyo yali mpo bino bokomi kotulisa biso basi na kati ya, ya, ya mboka oyo eh? Na mokili basi bakomi kotula mpo na bino te eh? Lokola oyali na oyo ya kotula, boyalaka ya kotula, bokomi kopesaka mibali bambongo, koyambaka mibali, kolengelaka mibali bino moko. Mibali bakoma lolendo te, mibali bayesu ndenge bayalaka te. Bokoseka mibali oyo bayaka na Kisasa kuna, kasi mibali ya malongo batika na Kisasa te. Mibali ya poto eloko moko eyali te, naboyi te, ba exception eyalaka nango kaka mama, me mingi ekoma kaka ndenge wana. Okoki kolokota mwa mayo moko, ozwi ye, osukoli ye, okomisi ye mai, ake depose te. Nakosi? Nakosi? Akobanga mpe akobanga te, akamati mpe bilili atie wana, bilili atie na buku wana, bakokoma pe abonga na meye, meye abonga na pe nzoka mabala ya bala nzima eh, mabala ya bakomisio wana. Otuli na yo, otuli, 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 eh, okoki kolokota, otala ndenge nini okoinvestir na kati ya mwa mayo moko, mwa gigolo moko, mpo oyo akotielaka bato makelele na buku. Otika makambo wana ya malamu te. Ya yuyu Fatuma Njoli na akoloba opesaka eh, bandeko no ya basi toli. Ya yuyu, biso bambongo toyaka ndenge wana te, biso bamongo toyaka ndenge wana te. Ya yuyu, nakobeta sete na likambo wana fasili bongongo. Biso bambongo toyaka ndenge wana te. Oyebi biso tolingaka mbongo, tolingaka mibali baki mpe biso malamu eh? Ekomi na basi bakomi kobebisa makambo, babebiseli biso kope, kope ebebi eh? Mibali bakomi lofundu moko boye, okomi mobali oyo mpo mobali akabela yo. Mobali soki akabeli yo nima, mobali wana yali mobali ya malonga. Mibali bakokabaka lisusu te, ayebi ke ntango akoya, yo moko obengisi ye, yo moko olambeli ye, yo moko obali ye. Eh, bongo effort nini ye akosala lisusu? Tika basalaka bino ndenge wana te. Oyo ndenge wana, ntango bosalaka yango ndenge wana, mama libanda ye ba ayi na mwa moko na ye, ayali na oyo na ye oyo ye alingaka, ayali na oyo na ye esika ye atielaka motema. Yango wana bokoki kozwaka jelo na mabala na bino, bokomi kobomanaka bino na bino. Eh, makambo oyo esengeli tolobela yango, esengeli tolobelaka makambo oyo mama, mpo ekomi mpasi, ekomi mpasi. Buku eyei lokola balabala. Ngai nayaka bo, soki namoni boye, soki namoni likambo, nalobi oyo amoni esali ye mpasi e veut dire likambo wana ezali likambo na ye. Ame ame ya la première dame, napesi yo mbote. Tomonana kala. Yo mpo okóma na buku eye moko, okóma lokola mwindo, okopele ye moko, olimwe eye moko, ozongi. Rita Kibanga Moreni, ya yu Fatuma Joli e Francine Bongongo miko nakoma mpe na systeme ya mabanga e ngai mwana mbongo bandeko e jisi ata moto e nani su Jenny Ekila Diasi fanele na lisasi. Napesi bino mbote na bato na ngai nyonso ya buku e bozala malamu. Tokobeta masolo mosusu mbala nsima. Oyo alaki kaka mwa réflexion moko nakanisaki nakabola na bino, kasi botika makambo wana eyali malamu te, mpo bino na kobanga bobangaka nini eh? Biso tosalama mpo totula te. Mobali ayi na posa ya mwasi, mwasi mpe ayi na posa ya mobali. Na boyi te, kasi mobali nde akipaka mwasi. Mama, toboyi te, mwasi akoki kosunga, kasi mobali nde azwaka mwasi oyo asala eze. Mama, bamama na ngai, boyoki ngai conseil? Ngai mwasi ya mbongo napesi bino yango wana. Mobali nde akipaka mwasi, mpo soki okoma osala mobali nyonso, mama, vaye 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 na yo ya lisu wapi? Vaye ya lisusu te. Boyoki abona tandele balobaka sali. Nasuki wana, napesi bino nyonso mbote. Mikobo ecikampa boa, ozala malamu.